Vie oyo tozopekisa exemple na ngambu ya bawario, baza na baekipe oyo bafingaka bamare ya bato, baza na ekipe oyo bafingaka bato bakufa. Kutu artiste mamani akufa, me bazofinga ye. Exemple, Camionnette Mbola, ntango azalaki mpa Fally Ipupa, ayaki na Kongo awa mpo afinga, alobaka non, Kofi abima na mama na ye. Sion polémique ya kala na polémique ya lelo, en tout cas musique eza ya kobeba. Pour moi, naomona vraiment lifelo evandi na musique, evandi na mitema ya bamusicien congolais. Lifelo evandi na mitema ya bamusicien congolais. Tochange comportement, eza mabe, eza bien te. Ntango tozokende na baniveau oyo, eza mawa, parce que biso tu tokokende na biso tu tokokende, eza baleader oyo eza biso tokokende, biso tu tokokende. Alors ce n'est pas bien. Matanga bokoma kokabola, hein, matanga avant bokoma kokabola biloko ezalaka na Congo, na Kini. Ngambo oyo bayaka na matanga oyo te, ngambo oyo bayaka na matanga oyo te. Balobi Kin France Télévision nde makambo. Oza besoin otala bafilme ya bien, otala baémission ya bien, Kin France Télévision nde makambo, chaîne moko ya kanda. Ayayay. Balobi biso toloba mingi te, mosala nde makambo. Abonnez massivement na chaîne France Kin TV epai Yaniki Wenge be, Yaniki Wenge Beton. Tosabone kuna, kuna boyoka masolo tu ya politike, masolo ya Congo, masolo ndenge Congo ezongi mpa bacongolais. Naza ata na posa namona masitano moko bosala na émission trop bien. Yani Wenge. Wenge nazala. Yanike Wenge, yo nde makambo. Kin France Télévision nde makambo. Mosala nde makambo. Bonjour, bonsoir, epai tout bozolanda biso. Balobi Kin France Télévision avec Redi Wenge, l'animateur de l'X Motonanko. Balobi Kin France Télévision, chaîne na bino, chaîne na kati ya kibonzambe, totika vérité na défaut. Balobi mosala ezo continuer toujours avec yemo le boss Yani Wenge. Tozopesaka lumière na makambo moko ndenge ezalaka. Bosabone, bopartage bao ya ngai, bopartage bao tout balingaka actualité ya mboka Congo. Biso nayesaka bino, nazalaka wana, nayaka wana, et surtout soki eloko ya koloba ezali. Donc so bomoni nga boye, seki eloko ya koloba eza, eloko ya koloba ezali. Donc en tout cas tozalaki na matanga ya mama Mimi Chikeva, tozalaki na matanga, tozalaki na veillée mortuaire, tozalaki mpe ntango ebimi na morgue ya Cinquantenaire, tomoni badélégation. Mais constat oyo tosali ya bawario nde baleli mama Mimi Chikeva. Mamu nazoloba, bato oyo bayaki wana, bato oyo bazalaki wana, bayebi makambo nazoloba. So nazokosa to naloba vérité, plupart 100% bawario nde baleli mama Mimi Chikeva, tandis que mama Mimi Chikeva abandi makambo na ye, toyebi ye epa JB Piana, toyebi ye epa Kofi Olomide la légende, toyebi ye epa bamusicien ebele, na ndenge aye kosukisa epa Dicap la Merveille, Fally Ipupa. Mais chose étonnant, mama Mimi Chikeva, bawario kaka nde baleli ye. En tout cas nga personnellement nazomituna question: polémique ya kala na polémique ya lelo, en tout cas musique eza ya kobeba. Pour moi, naomona vraiment lifelo evandi na musique, evandi na mitema ya bamusicien congolais. Lifelo evandi na mitema ya bamusicien congolais, baleader. Donc matanga madame Mimi Chikeva, bato ya Kofi bakoya te. So mpe balobi baya, bawario bakobeta bango, bakolanda boyeboye, bakobelela bango. Soki mpe Kofi alobi aya, aya kotika ta fleur, bakolanda ye, bakofinga ye. Soki mpe bato ya JB balobi baya, obie JB aya, bakofinga ye. Matanga ezalaka feti te, mpe matanga ezalaka na invitation te. Botala avenir ya musique ya Congo ndenge ezokende, division. On dirait musique, bamusicien, baleader bakoma bapays oyo akoma Rwanda, oyo akoma Uganda. Oyo akoma province moko ya Est ya Congo ya Est, lokola ya Est bawela wela yango. Oyo akoma na ye Brazzaville, mais biso nyonso to na pays moko. Alors eza mawa, eza pasi. Ngai vraiment nazosepela te na ba comportement ya ndenge tozomemela miziki ya mboka oyo. Eza pasi mpe mawa, tomeka mpe kochanger. Lelo oyo biso nyonso tokokufa, tokokende. Biso nyonso tokokufa, tokokende. Nalobi bien, nalongoli mutu te. Biso nyonso tokokufa, tokokende. Alors faut topréparer tant toza na bomoi. Vie mosusu eza te à part vie oyo. Tozopesa exemple na ngambu ya ba Wario, baza na ba équipe oyo bafingaka ba mère ya batu. Baza na équipe oyo bafingaka bato bakufa kutu. Artiste mamani akufa mais bazofinga ye. Exemple camionnette Mbola ntango azalaki pa Fally Ipupa, ayaki na Congo awa po afinga alobaka non Koffi abima na mama na ye wana aza na Fally. Toza na Joël Show. Joël Show alobaka ba bêtises ntongo midi pokwa. Sikoyo moto aboye ntango aosala boye, boza sur vraiment soki aza te to likambo ekoleli ye to akufi, boza sur bata Koffi bakoya to bata Wera bakoya to bata JB bakoya. Après okolobaka non bayaka matanga te, balobaka non Koffi ayaka matanga te, Koffi akoya na matanga vraiment ya boye, moto abandaki kofinga na mama na ye akufa. En tout cas eza triste, eza mawa. To changer comportement. Maman Mimi Tshikeva, ngai personnellement namona ye te, non nakutana na ye te, mais nayebi nayoka ba témoignage na ye mpe namona ba témoignage na ye. Azalaki mango malamu. Non, mpe nayebi te soki asala interview moko afinga musicien moko, bon, je ne sais pas. Non, namona interview ya bongo te. Non, namona te. Donc ça c'est vrai qu'azalaki maman malamu, malamu, azalaki maman bien, maman calme, maman assez respectaka. Mais mabe kaka mère akei na moment moko ti sikoyo mpe en réalité eloko bakufeli ezoyebana te, malade akufeli ezoyebana te, ti sikoyo mpe tozela babiloko wana. Malgré ti sikoyo tozoyeba liwa te, soki mama akufi na nini, soki madame na biso akufi na nini, mama Mimi Tshikeva ezoyebana te. Soki eza poison, soki eza nini, en tout cas tozoyeba te, toyebi kaka mo, toyebi kaka non mama Mimi Tshikeva akufi. Voilà. Merci, tozo continuer kaka, balobi to changer comportement. To changer comportement eza mabe, eza bien te. Tango tozo kende na ba niveau yo, eza mawa parce que biso tout tokokende na biso, biso tout tokokende. Eza ba leader, eza biso tokokende, biso tout tokokende. Alors ce n'est pas bien matanga bokoma kokabola. Hein, matanga avant bokoma kokabola. Biloko ezalaka na Congo, na Kin. Ngambo oyo bayaka na matanga oyo te, ngambo bayaka na matanga oyo te. Hein? Ngambo bayaka na matanga oyo te, ngambo bayaka na matanga oyo te, eza mabe. Matanga ya feti te, matanga bapesa bato invitation te, matanga baloba te kena oyo aya te, oyo aya te. Bon, aosala na ebembe nini? Mutu déjà kufi. Hein? Mutu déjà kufi. Tozala ba comportement ya mbindo wana te kena soki mutu akufi kan oyo ekoya te. Hein? Toke veille mortuaire wana tozoka kaka, ah, soki ba Gaulois, tomoni ata Gaulois moko awa tokopanza ye. Oh! So tomoni yo musicien moko akufi aya tokopanza ye. C'est quoi? Papa okopanza ye okufa te, ah? Matanga ya feti, matanga eza feti te, matanga eza mariage te, matanga eza esika bato bazoyi kolela. Matanga eza place oyo kosakana te, oloba batoko, soki non te, matanga ya matanga, matanga eza feti te. Tout se comporter bien, toteka image ya Fally mabe makasi, ba Wario, ba comité, ba donc nayebi te. To changer comportement, to changer comportement. Eza te ke non moto aboye, moto tomonaki na matanga ya leki ya Ferre Gola. Ferre Gola alela leki na ye moko. Na ba musiciens tomona Mopo aya, tomona, oui, tomona Mopo aya, ba musiciens quelques personnes baya. Bazala, zala, zala pe. Namonaki pe ntango mama Koffi akufaka, Fally azalaka. Fally azalaka. Mais génération kaka oyo, kaka ndenge bandi kaka makambo ba Joël Show, ba Alexis Weshi, ba nani, ba ye na division moko na niveau. Nga pona nga, Moto akoliama vraiment, oyo akokende vraiment na baannée prochaine, na préféré eza vraiment Joël Show, malgré basouhaitaka liwa mutu te, mais na préféré vraiment eza Joël Show, parce que comportement na ye na TV, après ntango ozofingafinga bato, bato wana baosepela na yo mpe te. Bato wana baosepela na yo te, baa mpe na baprojet na yo. Après bakosela Fally makambo keno Fally moto alie yo, mais Fally azotinda yo tobimisa babêtises ozoloba na Fally. Peut-être azoloba défendre ye, yo ozokende kofinga bato. Fally, ntango ayebisaka bino, peut-être na baprivé ayebisaka bino te boke kofinga bamama bato, boke kofinga Fally. Yebisa, aloba kaka bodéfendre nga, bodéfendre, bobolobela conseil. Yo okende na TV, omeli babilono makasi, omeli bombe, omeli agene, oye na caméra. Soki caméra esalaka bino nini, obandi kofinga bamusicien nyonso. Après, ntango vike oza déjà ozofinga bato ebele, ntango bakolia yo wana, ozwi odaye, bamokosela yo Fally moto abomi yo, Fally moto asali boye, Fally moto asali boye, tandis que yo moko ofongoli baporte na yo moko, yo moko ofongoli baporte na yo. Voilà, merci beaucoup. Balobi émission na bino yango oyo, tos'abonner, topartager, topartager. Balobi napesi mbote na vie na nga, le boss ya katakata, le boss Olivier Kande, vie na ngai ya kati depuis Afrique d'ici, napesi bambote ebele. Et je sali, balobi, le boss, le Parisien, ah, balobi monsieur Papi Sapo, le boss Papi Sapo depuis France, azoyebisa bato nyonso ke non, oza na mposa olouer camion ya monene, bautu bana Congo, oza mpe na poto, oza na mposa otonga chantier na yo, ba échafaudage ezali, makambo ebele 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 ezali. Donc le boss Papi Sapo, bokobenga ye, bocontacte ye, en tout cas ekosala bien makasi. Voilà, merci beaucoup. Tozo continuer toujours. Benga ye na numéro na ye de bato bana Paris: +0033 65 19 511 19. Bao tout bana Paris, bobenga le boss Papi Sapo na +33 65 19 511 19. Benga Papi Sapo, akocontacte na bato ya Kine, tonga chantier na lombango. Voilà, tokomi na suka, mais to soulever juste dossier oyo nazoloba, analyse oyo, tozwa yango en sérieux. Matanga eza feti te. Naoloba bongo mpase nazalaki na veillée mortuaire ya mama Mimi Chikeva. Ozoyoka vraiment bawario bazoloba so golo aya, tokopanze liso na matanga. Baokana déjà, so tomoni mutu moko awa, so tomoni. Matanga ezaka feti te, matanga eza feti te. Matanga basala yango mpe vitesse teke bapesa moko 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 te. Matanga, moto ayaka en tant que relation nini azalaki na moto awei, relation azoya mpo na bino te, azoya mpo na moto oyo akufi na famille na ye. Alors totika division na musique ya Congo, eza mabe makasi. Voilà, merci beaucoup. Balobi Alain Abier, Alain Abier, boutique la qualité na Congo ekangi déjà monde, hein? Boutique la qualité avec ye moko le patron Alain Abier. Tokomi na suka ya émission na bino. Napesi merci mingi na moto azali na nsima caméra, Dr Julien, et je salue les boss Yannick Wenge babi moto na kati na bonzambe. Tokomi na suka. Oza na mposa tolobela yo, tobwaka yo, benga biso, en tout cas ekosala bien. Mama Ariete Bosonga yayo yango wana neti Wenge grand ya propre tolega. Balobi Kin France Télévision nde makambo. Oza besoin otala bafilm ya bien, otala baémission ya bien, Kin France Télévision nde makambo, chaîne moko ya kanda. Ayayay. Balobi biso toloba mingi te, tosala nde makambo. Abonnez massivement na chaîne Fraskin TV epai Yaniki Wenge be, Yaniki Wenge Beton. Tos'abonner kuna, kuna boyoka masolo mpe ya politike, masolo ya Congo, masolo ndenge Congo ezongi mpa bacongolais. Naza mpe naposa namona masitano moko bosala na émission trop bien. Yani Wenge, Wenge. Yanike Wenge, yo nde makambo. Kin France Télévision nde makambo. Tosala nde makambo.